you, Lord. I thank you, Jesus. I thank you for wiping tears from my eyes. I give you praise. Then I proclaim your majesty. And I lift up my hands to tell you are good for me. So love me that you came from heaven to save my death. And I said, thank you, Lord. I got in a pass. I got in a mawa. Oh, yes, my maranga. Esika mayele kuma kibo suba. Otika laki, kuninga se moko. Oyo alobaka. Atana katina ndoto. Atana katina nzela. Atana bilembo yo leki na misi. Moninga ya tango nyesu. Moninga na tango ya bolembu. Moninga na tango ya kimia. Moninga na tango ne sengo. Ezala kakaka yo. Tango makasi ya modesi na kama. Otika laka makasi ya suka. Tango bilembo nyonso elalaka. Otika laka elembo moko. Na elongo na moko. Mayele ya basoba nyonso nkolo. Lelo maya miso na ngai okomisi ya goma ya komela dala lolengi siliti posa nyonso kati na ngai mai na miso na ngai obongoli yango opesi yango kombo mosusu mai ya komela esengo etoni motema na ngai po etela yebi nzambe makasi na ngai yasuka. Lelo bikomba baloba to poti sika lelo bachula bibaloba ete Yesu Yesu mona bango sika lelo bai makasi esila baloba ete Yesu nde makasi ya suka ozali mafuta oyo etangaka lelo ya basantu wana bapele mi liboso na yo mokonzi na mitema oyo epukana pukana ozongisaki loko leloko esika na yango aleluya apota ya motema na ngai okausi nyonso otiki ata elembo ya pota te mizoli na ngai ezali ya esengo koyeba ete nazalaka na nzambe azalaka likolo ya bonzambe na ye molinga mi na ngai ya ntango nyonso aleluya. Nazalaki kati na pasi otikaki ngai te ozongisi esengo lelongi na ngai yo nde oyo ozongisaka esengo lelongi ya mwasi oyo aseka kala nani alobi eti yo otikaka na pasi ayebi yo nzambe wana te olabanda okoki kotika ngai te okoki kobwaka ngai te olobaki na ngai ata mitambo na nzela bai batiaki mitambo nde bakokota kati na mitambo na bango mpe ngai na kotala koleka pembeni mpe mopanzi koloba ete naza na nzambe nani alobi ete yo otikaka nanotika te nano mpe obongwana te okotikalaka mpe kobongwana te mpo bibilia na ngai eyebisi ngai oza moto te po okosa mwana na moto te po obongwana
bongo tikalaka koyeba kubongo wa matye boza nzambe nambo nga ina bota moza laki nzambe lelo nga ina bota mape na kolyo nzambe inogo koko nanga uko tikala nzambe ukosa nani atombo la musambi na yeno uza waka toujours na raison kweto za li nzambe Bakasi ya baibale Mopangu si pizoli na miso ya baoyo balela Kimia ya baoyo babungisa kimia kala Sika eklesia esepela Musa nzambe Sika eklesia eloba ese